Abonnez-vous, suivez et aimez. Chaîne YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, heureusement, ma fille, mais elle vient, ma gagne, elle vient. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi. Barbie, ah, on est place, ma cambouzane. Bonjour, bonsoir, Balandila Bissonyonso, il y a ma cuisine presque parfaite, il y a Mado Madova. Bisika bozali bambote ebele na misala la bandaku. Donc bisika so bozali na ba téléphone, na ba télévision, na ba ordinateur, mbote na bisonyonso. Vraiment lelo Madova a eli biso lisusu elubu yasika. Avant d'aller à l'hôtel, c'est le bout. Nous remercions les gens. Ma maman est bien, ma papa est bien, ma jeune garçon, ma jeune fille. Vraiment, nous avons un peu de temps pour nous. Nous avons un peu de temps pour nous. Ma cuisine presque parfaite. Nous avons un peu de temps. Donc, ma chérie est bien toujours. Ma liaka biloko est bien. Ma maman est bien, il faut aller bloquer bien. Ma papa est bien, il faut aller bloquer bien. Il y a un autre temps, nous sommes en cuisine, Mado Madova, elle sera toujours biloko ya malam. Donc, nous avons fait ça, Dadi, Jano Kachala, ici, nous avons mis Bambote et Bele, Namomi, Lorette, et Longona Banagno, c'est vraiment Bambote et Bele, Nako Konanga. Okonanga Mbui, vraiment bisika zoami mama Rose Mbui, bambote ebele ebele tozo le kana cuisine abiso totali sabino to ultima tadi po tozala ki na Congo central sikoyo tozana kati ya Kinshasa tozongi deja na mabele na Kinshasa donc première émission na bandi banda na ultima tadi nde lelo donc tozo le kana cuisine natali sabiso lelo tozana ngulu ngulu nde tozo préparer mko lelo tozo sala ngo na légumes verts pembe parce que musunye bunga ka pambate to le ka cuisine to le ka kotali sabiso o elubu ya lelo donc oyo ezali ngulu bino bongo boyebi musunya ngulu donc na kati yango ba mokso na nga mike donc oki ko katano nenge olingi mado valelo asepela kata ngulu na biso mike donc alobi tango nyoso na kati ya cuisine presque parfaite ya mado va boko découvrir moi ba elubu moi ebele pe elambeli pe différent c'est ça na kati ya ngulu na biso lelo tozo ko chango donc kokota muscade nanga ya mbuma moko yango na rapé na kati ya ngulu nanga et puis nazana ai nanga ekokota na kati ya ngulu nazana litungulu moko ekokota na kati ya ngulu nazape na poivre vert ekokota na kati ya ngulu et puis nazana trois mbuma nanga ya tomate ekokota na kati ya ngulu nanga et puis nazana ndembi yango yo ekokota et puis nazana céleri ekokota na kati ya ngulu na biso ngulu na biso na kocha mafuta oui moukie mingite donc moukie kaka parce que les longues n'a pas ses alliés à bouillon donc tozo les cas une étape moko en plus n'a kocha moua donc n'a sel la kaka moua simple donc n'a kocha qui te et l'eau côté kabiloko natali si bison de biloko auto rosale la ngulu ya mkolo ya lelo donc tozo les cas n'a tcha maï na kati angulu nanga vraiment bokende kolanda kaka ma cuisine presque parfaite Zambalola akomona bino bo like bo partager ba vidéo Zambalola vraiment akopambola bino donc botala kaka bino mon côté bo partager ba lien bo partager vraiment bozo soutenir Madonna ma cuisine presque parfaite tozo moi toche mai boe tozo ko sokola yango malembe nyama na biso donc ngulu na biso eza vraiment facile quand nga madova lo ba cuisine na eso bolandango na bokebi malembe boko comprendre nango donc eza nango vraiment ya facilité donc cuisine balambaka malembe zo kiti esprit na yo okomona vraiment kitoko na luki ngulu na nga ba côté ya ba côte ndezalaka bien donc na sepeni na lamba ngulu nanga ba côté ya ba pandiani ya pandi mimi moko bozo mona kaka oyo eza mai msusu oyo
nangozo sokola biloko na kitia esprit na yo sokola nyama na yo malembe malembe propre e bonga balobi kitoko na misu kitoko na munoko. Bon to sisi ko sokola ngulu na biso tozo rapé muscade na biso na kati ya ngulu. Chez Muscade, na biso kaka mbuma moko to rapé na kati. Vraiment, to rapé ay na biso yango. Azora peka ka toujours ay. O kipe ko tout, o kipe ko cham bimba za pe problème te. Nga se peni na rapango. Ok. Nazu pour avoir moko. Nous avons râpé poivre vert. Yango. Nous avons râpé na katia viande nanga. Ya ngoul. Donc bolanda kana bokebi vraiment beaucoup à décider. Mais kakaka, yomoko mona ki simplement kitoko. Babi kitoko na misu kitoko na munoko. Cuisine amado faisant na compliqué te. Na sisu ko râpé o ezali poivre nanga. Na zui céleri nanga yango. Na sina sokola be pisi nanga kitoko na okata. Cuisine za nango simple, compliqué te mais yo moko yebela kaka soko kitika motema wota la video kitoko place oza vraiment komona kiza nango facile. Pe oromeka boza de cité au récir. O ezali ndembi na zokata pe muke. Et toka na kati. Nasizi kukata ndembi nanga. Nazi mungwa. Nache mungwa. Ndeye nache bloko nanga vwe. Nazi mufiniku na finiki. Nachangu na moto. Ndeye natiki nchungu nanga na moto boe. Totike lango 20 minutes apre toye kota la switch nango. Vumoni ke ngulu nanga nachangu maite. Kaka mai nangu wana ya ngomoko ekubota. Donc eloko monyoso donc viande fraîche nyoso ezala ngulu ezala ngombe mama kotoksa ngo na maite ka mai na ngone na sokoli yango esili na che kubota mai so mai wane kauke lembite ne to kobaksa mai msusu to tikela ngo 20 minutes to rota la suite nango. Bon awa nazali na ndunda ndunda yango yo bozomona toujours viande balera ngo ya pamba te basala toujours na mwa legume pembeni esala bien. Oui, ils allaient dans la bisou bite écouter, na monique, bon mon abino. Donc, na sina chango na maya moto et puis etikaliboy. Na kati ya nani, ndunda nanga na ocha, oui, ils solo, solo nanga yango, na ocha litungulu moko yango, et puis na ocha pour avoir bleu vert moko. Na zana ai nanga yango, et kota na kati ya ndunda nanga, et puis na zana céleri moko et kokota. Kuna après nani. Ndembi na ngape ya ngulu. Na kubwaka pe pilipili moko ya ver ya kubweta na kati. Esa la mwe lengi. A part sa na usaye la mwa uili muke mingi te. E pui na kuchua susu mungwa na kati. Mungwa na biso ya ngulu. Donc c'est tout. Ya ona usaye la legime na nga. Na kina minicho yo. Totiki nanu. Uwe zali ngulu na biso na che na moto. Vrema ngulu na biso eza simple. Le luka ngulu moko ya bien. Nga madova na luki ngulu partia. Pandi à côte, nde yango na zolamba. Boko mona étape malembe malembe boko mona do bo partager ba vidéo, bo aimer, bo s'abonner, bo partager vraiment nzamba lola ko pambola bino. Sacrifice yo bozo sala
bozoti kaba chaîne na bisino ba chaîne msusu bozoti kala na chaîne ya ONG said pona kotala o ezali elubu ya madova nzamba lola apambola bino ma mama ya bien ba papa ya bien ba jeune fille ya kitoko ba jeune garçon ya kitoko bino nyoso vraiment ba amoure za madova vraiment ba bisubo landaka tango nyoso bokomona boko découvrir ba elubu ya façon na façon vraiment to tikeli 20 minutes bongo to kende kotala suite nango. Bon, toza sikona étape ya légumes. To tiki ngulu na biso na moto pendant 20 minutes. Tota la suite, tota la suite nango après. Sikona za na étape ya légumes, légumes nanga na ina tuta oezali ba épices nango. Nazo tuta ai, ba ai nanga yango na tchena liboka. Ona tuta. Et puis nazu céleri nanga moko na laksa ki biso yango yo na tche. Nazu poivron yango na tche. Nazwi ndembi nanga yangoyo. Yangoyo na tina liboka. Donc awe tikali litungulu et puis na solo na pilipili la kubweta. Nazo tutana no melange biloko na che a. Donc biloko yo eza pona legume na biso to rolela ngulu pembeni. Musunya pamba ebonga kati. Ba papa ya bien, ba mama ya bien, ba jeune fille bisika bozali, bo kita motema. Bo mona kana légumes nango na kosa elango simple mais kitoko. Cuisine za nango pasi te za ka juste ka maîtrise kaka. O kiti esprit na yo, ata o éviter muta ko kaza la kati na vie. Ba ekola ka pe ko ekola. Eza ka pe na ajte. Ba ekola kaka. Oh, mususu nga na yebi musu pe na yebi yango na ndenge mususu. Soki pe na moni muninga pasala na ndenge mususu na uzaka interesa ko yeba ndelu wana. Do pona ko yeba ki kolambe suka rate. E continue akaka. Ina uchi ko tuta be pisi nga na liboka. Ezali ndembi, poivron, poivron vert, ndembi et puis na tuti celery na nga moko na ai. Awa siko litungulu na tikaki yango na kati na solo na nga yango. Siko na oso pango na kati ya nzungu na chaki mafuta na nga na moto. Mafuta ya ngoana na obwaka na kati ya nzungu na nga. Bomoni ndenge na che ko ezali solo et puis litungulu. Na ju et puis sanga o na tutaki yango yo na sangisi na kati. Na tutaki poivre vert ndembi na nga na tuti na kati et puis céleri tige moko na ai. Yango na uti ko sangisa na kati ya solo na kati ya mafuta na litungulu yango na osa mélange. Omoni de toza boto kalingango ti soki elinge bela ebela te me ekalinga mwa ndambo na sima na ngonde tokozwa legume na biso tokotya na kati na minute oyo tozo kalinga kaka oyo ezali solo na biso donc ti ekolemba moke sima tomelanjango na legume na minute oyo totiki yango boye ata pendant 5 minutes bo totala suite nango. Neko tala suite ya nzungu na biso totika pendant 20 minutes. Yo moko vraiment bozomona penza viande na biso ya ngulu ndenge ezokende. Bon. Na minute oyo tozo bakisa épices oyo. Tozo baki 3 mbuma tomates et puis céleri nanga etikala ki moko na kati ndembi et puis oyo ezali pe litungulu yango na otya na kati. Na tye na kati boye. Tozo balusa nzungu na biso. Okay.
chama mafuta huile mukie. Mukie penza. Tumoni ke mai na biso tochaki na nute. Totalela ki nanu nyama yangu moko ebota ki mai nango. Tozo continue kota la suite ya ngulu na biso ne tutika kyango na moto. En tout cas, ngulu na biso vraiment na moni ebeli na zo kitsa nzungu. Tokitisi oezali ngulu na biso tolambi bino moko bomoni vraiment ya kolobela mingi ezate eza buyo moko ya simple mais kitoko kitoko na munoko kitoko na misu bino moko bozomona donc mingi ya kolobela ezate eza buyo moko simple meka na ndako bomeka boza desite ba mama ba papa ya bien ba mama ya bien ba jeune fille kitoko ba jeune garçon kitoko bomeka vraiment bo s'abonner bo partager ba vidéo bo aimer bo tchaka bo laikaka et ça la bien vraiment nza balola apambola bino na ndenge bolandaka émission ya Mado Madova bo s'abonner bo partager ba vidéo bo partager musalo na ebisa kabino tango nyoso musalo na zo sala boye soki na lambi to bwa kilia na YouTube er bozo tala ba vie na bino tango zo mata bozo tcha ba j'aime bozo commenter et ko sala Madova bien tango ba kofuta to soutena kabana baza na masina bana wana to soutena bano les enfants avec anomalie baza na anomalie ya koloba baza anomalie ya kozanga komona baza anomalie em somwa mutupe ezo sala malamu penza te nyonso na ezaka anomalie ba musu baza anomalie de vie baza na anomalie ya kotambola bana nyonso wana to encadra kabango alors soutien na yo et kozala bien makasi nengo zo tala ba vie ngo zo partager ba vidéo tango YouTube azo futa mbongo na ndeto zo sala bana na batanga balia to somba ba bilamba kolatisa bango soin médical na bango vraiment nzamba lola akotika bino ta kopambola bino makasi to uti kokita ngulu siko to zo tala oezali legume na biso to tikaki na moto tozo balusa legume na biso tusangisa kyango na basolo bino moko bozomona soki bo remarquer ke na fini ki mo fini kute po na lingi legume nanga e garder ka couleur a vert er moko ma mo fini kusoko fini ki e linga ka ko changer moi légumes couleur
Mado Vaib Sarabino, qui est un ami qui a été en couleur vert. Ocha bicarbonate, ocha tenet, biso to sale lelo bicarbonate te. Bon monique, ils ont gardé vert pour anini, na tiki mou finiko, pembe, na finiki angote. Soke kiti na se, wanande, na ko finika. Donc ndunda na biso yango yo, donc ezana ngo facile. Okati ndunda na yo sokoli kitoko kati yango minene minene mikete. Ozui otokisi mayo dindisa ngo na kati ya mayi wana na sima ko dindisa na mayi wana obimisi ngo na kati ya mayi opasa ngo na passoire obwaki mayi wana. Ozui mafuta no mukie cha na moto na nzungu. Nazui obnani solo na nga na bwaki na kati ya mafuta. Nazui litungulu na bwaki na kati ya mafuta. Nazui poivre vert. Nazui na tuti yango na liboka. Nazui ai nanga na tuti. Nazui ndembi nanga na tuti. Nde melange wana na iko bwaka susu na kati ya nzungu oyo na chaki solo. Na sima melange wana nde na iko zwa ndunda nanga ona pasaki yango na kati ya maya moto nde na ye kocha yango na likolo. Donc nde bomoni ke sweet oyo epesi sikoyo yango. Dobino moko ya kolobela mingi ezate balobi kitoko na misu kitoko na mnoko. Biloko msusu ezalaka kitoko ndeni. Tango presentango na table, biloko ezana couleur a bien, ezana aspect ya bien, ekopesa papa appétit, ekopesa mama appétit, ekopesa bapa ya nayo appétit. Mais soki ezana ba couleur moko ya bien te, et puis ezo présenter aspect moko ya kitoko te, vraiment ba tunyonso oyo ko kiko présenter bango eloko elubu na yo na mesa ba kozala penza na petite. Donc tant zo lamba kit esprit na yo lamba no malembe soko che video na nga oyo yo moko komona banana bandi ebandeli ya legume na nga tina suka na ngonenge na lambi vraiment za simple des capacités vraiment bo continuer bo s'abonner bo partager ba video o bo like e ko sala bien makasi nzamba lola ko pambola bino. Toujours continuer côté là où ils ont les gims na biso. Kani si bino moko bomoni pe les gims na biso vraiment ebeli et comme nango na suka vraiment cuisine parfaite ya Mado Mado va eza facile. Et ça n'a pas cité. Ce qui a quitté cet esprit, c'est vraiment compliqué. C'est ce qui est. Donc, ce qui est, nous avons dit que les légumes, dans les légumes, nous avons dit prêts. Bon, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit légumes. Ingénieur Jonathan Azana Sima, ingénieur Jonathan Kazadi, nous Azala katangunyo sona Madova na kati ya ma cuisine presque parfaite. Vraiment bozomona mwa pilipili nanga ya kubweta yango yo ezali likolo. Donc cuisine nanga eza facile, facile vraiment za pasité. Bino moko bomoni ndenge na bandaki na viande nanga, ndenge bomoni pe tokomi na étape ndunda na kien nango vraiment ya kolobela mingi eza te. Nazo remercier d'abord leki nangai. On va venir Merli Olo. Vraiment, Zambalola abatelaye na motema na ye. Donc Merli Olo motema DC, vraiment Zambalola abatela bango bazo soutenir makasi na kati émission ma cuisine parfaite et longona Floride Olo et puis et na olo donc toza ba olo ebele ebele na kati ya famille Prisca olo nazo ke nekotika lesusu oyo ezali ma copine préférée vraiment Gisèle olo bisika zalina dadi Lucien na kati ya kuna na kati ya 4 saisons bambote ebele bo s'abonner bo partager ba vidéo nzamba lola apambola bino nazo remercier lesusu oyo ezali a soutenir pe émission na biso oyo Augustin Kulenga nzamba mona ye bisika zali na Bundes et puis nazo kende kotika lesusu oyo ezali batu nyonso o balanda ka biso oyo bayebin na ona yebite bino nyoso balandaka émission ya ma cuisine parfaite besoin encourager vraiment Zambalola amona bino makasi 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 et puis nazo kende ko nani ko remercier lesusu o ezali kimenene balobi
qui menait papa qui menait Nzambalola à Monayo, na comme une émission dans la souka Nzambalola à Pambolabino à Baxelabino. Vraiment, ma cambo ebele ebele ebele. Ciao. Non,
Madame, tu es sans boule à foufou.
Balongola milité, balongola 5 à Pamba.
Mais c'est qui peut être bien. Quand je parle, je vais avoir un moment pour tout rien. Pardon, passe-moi sa pécale. Hein? Pour t'en voter. Mas solo todo a pedir a pecos e conta tudo.